Bonjour, bonjour, Chronique Guinness TV, Bande Konangai, Balangi Nangai. Merci na soutien na bino, merci na bino bino boza ko partager ba vidéo, bino bat boza ko liker, boza ko commenter, boza ko tinde langa ba message. Merci, merci à trop. Chaîne o eza po na bino, eza po na ngai te, eza po na bino. Parce que naza ko memela bino ba analyse ya solo. Natangi na page ya Fally Ipupa asali condoléances, lettre munene, message munene ya condoléances na bato oyo bakufi na concert na ye. Natali pe wana ba commentaire ya bato ebele ebele, bato ebele ba star ebele baza ko compatir avec Fally et puis na famille wana oyo bauti kobundisa bato. Mga pe na ko embrasser même système wana, même point de vue wana ya ko compatir na bandeko oyo bauti kotika biso na concert ya Fally Ipupa. Bazalaki 6 ba mati 12 lelo ba komi 17. Donc nombre tamu siza ko mata bo ebe pa na biso resasmeza ka mubulu. Tamu su lobby pe ba koya ba kende ko découvrir ba ko mususu ya bato oyo bauti kotika biso. Alors nga na ebisa ki to bandai ko loba bato ebele ba loba ki toza na bato oyo bayoka kati na communauté na biso na pays na biso po mutu ayoka ezalaka pasi ekomaka pasi. Toza na ba mama oyo mwana za na 1 mois me amemie na konsera ya Fally. Resultat nini? Yepe akufi na mwana Fally. Sikeloko na koyebisa yo atake soki oza vraiment na motema, soko za kukompatiri ya solo na batu wana, kende kukunda bibembe wana. Fally kende kukunda bibembe puisque batu wana bakufi pona yo. Eza na batu balobaka ya pa de kilte sans offrande, ya pa de kilte sans offrande. Bao baza na matu ya koyoka bayoki tolobaki yango deja avant bakongole bayoka kate. Tolobaki eza na batu oyo bakukufa sacrifice kozala na concert ya Fally. Tolobaki yango tolobaki te. Bandeko na ngai ya France, ya Belgique, partout dans le monde, ba Joel Ndelo, Joel Ndende, ba Valérie Prat, ba Mbosse Jasmine, bino tout, ba Ballon d'Or, Nasi acoustique, ba Douglas Ngongo, bino tout en tout cas avec nani ndeko na ngai ba Ben Matundu na niveau ya France, coach Biol Mundabi, n'est-ce pas que makambo oyo tolobelaki yango déjà. Tolobaki prophétie ezalaki ba pasteur ba lobeli makambo oyo mais tellement que makila na bino ezalaki deja kokufa. Boyebaki ke bokokufa bozalaki deja ba bozalaki deja ba offrande o deja falaki a sacrifier pona concert na ye yango bokendeki. Toyebisaki bino le seul concert oyo ekotanga makila te ekozala concert ya Eritier Watanabe mais concert oyo bomoni bati nani mutu amona ba tike ya ofele pe baza ko force bino bokende ko na concert ba force ka mutu te. Soko sepeli ne loko okende na malembe, soko sepeli ne loko ba ko force yo te, soko sepeli na musicien oko soutenir ye. Mais si ka bino ba kabeli bino ba tike ya ofele et puis ba ko luka bino na baza ko force bino bo ya na concert boze ko mona te ya quelque chose de flou. Mais si ka Fally message nangeza po na batu wana te basi bakeyi bakende bakeyi na bango pe a leur zame sika bazali malheureusement ke boza ba offrande ya musicien na bino Fally popo bosepela kanaye nga na bisa ka bino ke Fally il n'a jamais été mutu pena normal puisque soki makamu ne myosa ka lukuta balobaka père ya masonge aza diabolo sika so Fally aza mutu ya masonge c'est que aza diabolo. Tala batu bo baza kwanture ye. Baken pia makila wana eza na maboka baken pia. Makila na bino eza na maboka ba ya banani oyo. Ya ba mbutalikasu. Ba vesa ba France te ma ba ngonde penda ba basali ke bino bo kufa. Sika soki boza pena na bomoto. Boza na espri ya bomoto. Bo kende kukunda. Bino moko boebi na Congo. Kukunde koma pasi. Batu kukufa. Eza na ngodoke loko moko eza jemuke. Mbongo ya kukunda ya kulia kutezate batu wana babimisi ba ero na bango 1 dollar na ba mbongo ba oba zwaki yango na ba oyo ba zwaki te 1 dollar koma mbongo ebele na Congo eza mbongo ebele. Sika batu wana ba se sacrifier ko ya kotala yo Fally, ba se sacrifier ko tika biloko na bango, ba se sacrifier penda journée mobimba ko sukola eza na ba oba sombi elamba kaka pona ko kende ko soutenir yo lelo batiki mokili. Eza na bawo tansu baba bayo nini yo moko ebi ndenge nini boboma ka batu me batu wana bazali susu te. La seule chose oyo yo ko kiko sala
pona kolakisa ki oza na bafani na yo, la seule chose ki kosala pona ko compatir na bafani na yo eza ko kende ko kunda batu wana, puisque koloba mes condoléances ko changer le côté puisque bayaki kotala yo. Et puis eza batu oyo kaka baza oza na Congo, bango pe baza na Congo, c'est facile okende ka ko compatir na bango, okundi bango esa la paix honneur ya ya bawali. Ena lobaka makambo. Okomona wasika ezana batu wako finga yoboye yoboye. Me realite yango wana. Fali azana mbongo ebele. Fali akotisi mbongo ebele. Fali azui kache na konsere oyo. Soki azape nana batu oyo. Bako kiko pese kose ya bien. Eza batu loko langa. Bato soki azana batu oyo bako kiko. Soki bako kiko konseyeye akende kofri kado moko memorable na ba famiye wana, eza kende kukunda kaka batu wana. Paske batu wana baza bafani ya Fali, batu wana baza bafani ya Inosbite, baza bafani ya Ferigola te, baza bafani ya Ericho Tanabe te, bafani wana bawario. Sika bawario sebo bino boebi kosara mobilizasyon, bino boebi makambo ya Fali, bino boebi kosutenir ye. Bozaka na 15, soki 20 pertolo tiango na 20. 20 personnes bakufi. Vous avez 100 000, 80 000 dans le stade. 20 bakufi. Vous avez ko kunda bango. Vous avez ki boza ba wale. Vous avez penda bibembe wana. Bino tu ba 80 000 wana. Vous avez mango penda. Vous sala penda spectacle ya mounene. Vous avez ko kunda bango. Et vous sala penda bien. Bato wana boko accompagne bango na mnini n'esprit ya bien. Malheureusement ki baza bato ou deja baza sacrifié. Balo baka toujours nena loba ki de bandeli. Y'a pas de culte sans offrande. Église zala natika la komona te église zala ke bamuta pesi at pesi bino matea offrande ezanga sika baona nde bazaki bambeka ba offrande bango wana naza ko kompati na famille wana ezo salanga motema pasi ezo salanga pasi koyoka ete batu batiki milimo na bango batu bakufi batiki bomoi pona kaka okende ko soutenir mutu kotala kaka mutu batu bakufi babeti bango te baswanite me bakufi kaka. Fali yomo ko yibi pourquoi makambo ekomi ba prophétie ebimaki déjà avant mais tellement que bolinga ka koyokati tellement que ba yebisaka bino bolingi bozolinga ko prouver batu ke bino nde boza ba fan mais boza ko tala ka simate sika lelo ezana ba oyu baze ko kende classe bazalaki déjà banani ba espoir ya famille. Ezana ba oyo bazalaki okende classe, bazalaki ba espoir ya ba mama na bango, bazali ko sali satan su ba para na bango, me lelo ba kei. Lelo bazali susu te, kaka pona nini kozala fan. Kaka ni pona nini koyoka te mwate mangongi ba yoka ki ba yebi saki bango ke message oyo ezad kode. Bo kende na konsere wana te, bo kende ki, sika botiki ba para batika li bangonde ba komi na susi. Bangonde ba ko depase pona okende kokunda, bangonde ba ko depase pona kosala matanga. Me bino bosi bokende ki na bino. Loyenge wana etika botika ko sambire na ba loyenge wana. Loyenge wana eza na tina te. Botala ka makambo pe na skanda ba miso misusu. Boyoka ka pe makambo toza ko yebisa ka bino. Boyoka ka makambo toza ko lobela ka pe bino. Batu wana bakeika ka boyi. Bakeika ka boyi. Bosala ka pe ba effort ya ko comprendre ka batu. Bozwa ka batu na loyenge te. Et toza ko lobaka makambu, toza ko pesa ka message, musa ko yana e ko finga. Mena ezana ba message ya solo toza ko pesa la kabino. Musa ko yana e ko chola kaka. Me message yango tamu siza ki pona yo. Sika soki ba wari wana o ba uti ko tika biso. Ba yo kaka, makambu na ze ko loba. Ba wari o ba uti ko tika biso. Soki ba yo kaka ba conseil o toze ko pesa bino. Ndele loba kutokomi na situation oyote. Soki bazalaki pena na esprit ya koyoka nde to komi na situation oyote. Me lelo oyo sika ete ya ba misusu. Lelo ete ya bino bandeko nanga parce que etoza ko zwa ta na biso ya koyebisa ka bino makambo ya Fali boyoka ka na bino te. Me toza ko forcer quand même toza ko insister koyebisa ka bino ke nzela o eza bien, nzela o eza mabe. Me eza ko tozotika ngo sika na choix na bino. Bino nde bokomi boza batu oyo boko décider na vie na bino. Musala na biso eza ko teya ko pesa bino ba vérité ko pesa na kabino ba analyse. Bino nde boza ko zwa eloko bomoni ke eza pona bino bozwi. Awa to pekisa ki bino ko kene. Bokende ki na bino mesuka na bino eza nini 20 morts. Ce qui n'est pas normal, ce qui n'est pas juste. Nana okende ko kunda
ba papa bande konabino batikali botiki bango bango bazana situation nini ba dépasse il dépasse ezana muto oyo moye ezate mais tellement que mwana kufi il faut so assez dépasser pour na kokunda. Pourquoi? Parce que ayoka ki na yebi sauté to pesa ki déjà toli que conseil yo bokende te mais bokende ki bolinga ki kokom kosala kunini kokosala histoire bolinga ki ka kokende kokosala ba aventure ezangi tina mais lelo botali esika bokomi lelo bokomi bibembe. Moi peut-être le belabino sous ses atti. Fallait ba concerner na ignon sous populaire ba tuba kufaka. Fallait concerner populaire ignon sous ba tuba zalaka toujours na ba problème. Soit que vous en a mis sur côté la tête, vous en a mis matière pour yokate et talibino. Mais biso tozo et bisabino déjà ba vérité que botika okende na ba concerner a fallait. Ba musicien baza ebele ou baza ko sepeli sa batu. Ba musicien baza ebele ou baza ko pesa bis batu ebele ba plaisir. Vous en a ba inosbi. Bozana ba héritier, bozana ba na ba seleyo. Bozana ba faire rigole. Na sukele yao. Yezu komi shwa na bino. Shwa na ngaite shwa na bino. Bye.